Sois pas dans la souffrance et Dieu accorda ce qu'il avait demandé. Amen. Shalom à notre Père. Okay. Shalom à notre Père. Nzambe apambola biso oyo apesi biso tango oyo na bolingo na ye a permettre bolanda biso na ba etando moke ya bandako na bino. Bandeko nyonso bazolanda biso na ba réseaux sociaux na yebi ke liloba oyo yo pe oza concerné. Toza bongo na mokanda ya 1 Chronique chapitre na yango 4, bongo toza na verset 9, kino tomo na verset 10. Nazana nous na verset 9. Awa libota na Nzambe eloko etikenga eza considération. Mwana mobali moko kombo na ye Jabet. Mama na ye abota ye na pasi ya makasi. Mama na ye abota ye na kati ya pasi. Mama na ye abota ye na kati ya kolela. Mama na ye abota ye na tango mobali akima ye. Mama na ye abota ye moko na pusha kolatisa ye ezate. Mama na ye abota ye na moma oyo na mobali awanga na ye. Alobi mwana oyo boti aza mwana na ngate. Na pasi wana mama aye kopesa mwana kombo ya Jabet. Combien de bato bazo porter ba kombo à cause ya pasi ya moboti, à cause ya pasi ya famille. Ozo lata kombo moko oye ememeli yo malheur. Kombo eza kitoko mais ozo fungwa mate. Kombo na ye Jabet. Na kati ya bato ozo mona ye mobali ya mayele. Ozo mona ye mobali moko azolakisa na bato na classe. Yo aza mobali ya malunga mais soki kokotala bisika azolala na salon mwana notre père oyo pasi mwana mobali oyo yokaki na bitengo lilobo ezokomela yo benga ngai komela ngai ndeko na nga oza na kombo ya nani kombo nini oyo yobota mais yo muntu nkolo projet oyebani te opambola makate batiako kate à cause ya kombo. Alors lelo nazotuna yo pasi oyo mama amona okotikala kaka ndenge wana ezana bakombo mususu etali kaka mama te mais etali famille mobimba balobi famille oyo kombo nango okokufa noki. Alors otikali na kombo wana tango otikali na kombo wana zela liwa tangu yoso koksa 20 ans yeba kokokufa parce que kombo ya famille na bine non lelo eloko wane sengeli elongwa parce que euti na Nzambe te andanga nazo maudire kombo nyoso malédiction oye kanga vina yo nazo lakelango mabe dans le nom puissant de Jésus nalobi bandu tika yo esika nyoso zolandanga nazo maudire kombo malédiction soki balanda Nabi lelo bakokoma baveugle bakotika na komona yo lisusu te ezala ndeko zolandanga na salle soki kombo na yo eza lobanzam kombo yo yango ancêtre na biso na kati ya bomoi nanga oh blaras kama Jesus kombo ya soni elongwa kombo ya soni etika finanga kombo ya soni etika yo ndeko nanga esiko salibi pega pone bakezo yo kanga Zali binganga kone bakozo yo kanga esiko zali komelanga ndeko nanga bloba na bo make Yesu alingi yo okoko pepate ko pepate oloba ke Yesu wana alinginga Yesu wana lokola alingi yo eloko moko ya mabe ekoleka na vida yo te au nom de Jésus nalobi na so telema na kalita mosakoli pona koloba ke changement au salama considération na osa la considérer na société sika bayamba yo soko commune sika osala musala pe opambwama epai baza komona yo te na lobi monana mona yo esala kikeba mona yo te mais nga na lobi lelo monana parce que oyo bango balobi yo monana te Yesu alobi yango te akufa ne kulusu po yo omonana est-ce que ndeko moka zotala zondimaka zo monana ozokoma mokonzi parce que Yesu alobi nalobi parce que mutu alobi te ata lelo ndenge toza balobi ba place nyonso bakangi nga nalobi oza na lidusu réserve moto aza na lidusu réserve akomelanga aloba amen mama nga naza na lidusu réserve na kokoma quelque part ekomela yo au nom de oh libota na Nzambe to suki wana te Jabet abandi kokola tango abandi kokola aye ko constater que
azo sala mes progrès ezate. Aza limité. Ndeko pourquoi osa limité? Yosa mobali mayele. Avec le Saint-Esprit. Nazo la kayo que tira loin. Jamais moto azana molimo santo. Ba limita kayete. Sokozo landango zon dimango répondre amen. Nalobi comme camarade ya Saint-Esprit. Etango molimo na nzambe aza elongo na yo. Nazo la kayo kokoza la limite te. Exemple ya ba mage. Ba moni que Jésus-Christ est abotami. Bazaka conduit na Saint-Esprit. Tango étoile asalaki likolo. Mais tango bake kokota na ndako Hérode. Balobi étoile elimwe. Eza bisika moko yokota. Omona na kasusu te. Oyeba na kalisusu te. Bakoma na kotuna yo ovanda ka wapi. Nalobi lelozo bima na ndako wana. Lelozo bima na prison wana. Lelozo bima na bisika wana. Tango na papa te yango famille zandengeli. Mais mateya ya lelo ememelo révolte. Parce que Jabet a accueilli Kolukelungi Nzambe. Alobi naza considéré et non prospéré. Naza considéré na menace da pambwa makate. Na bombama. Nzambe ya lora. Soko ko fungola ba limiti na nga. Alléluia. Na biba limiti na yo ekuweya. Nani angwa limite vi na yo. Nani angwa boyi yo fungwama. Esika atiela mondelo. Ata ezamir. Ata mir angwa esaki lokola ya Jericho. Na milito na zoloba ezokweya. Mir ya Jericho. Ekweya te. Parce que batu bakende ko lukadang. Mais ekweya pour adoration. Parce que toi tu adores. Et mir wana ekokweya. Est-ce que ndeko kazo yo kandaza? Le ndimanga keloba mir ezokweya. Ezokweya na kombo na Yesu. Yonde kozo landangai. Kwe Samir. Na place benga musela nzambe sambele langa. Makambo ezo simbate. Mais na yeli yo lelo piste. Ya kote la pourquoi makambo ezo simbate. Kombo na yo matsanga. Engi kola kisakolela. Yo tangamite pozwa kambongo. Otangami po bala libala malamu te. Yo tangami po lela kamikolo nyoso. Kombo na yo mushinga. Muto yo balinga bakanga basinga. Bongo kofungwa mandenge nini. Alors tango tozokende belela nzambe. Jabet yemoko a se révolté. Nazo senga de connaissance landanga. O se révolté au nom de Jésus. O boya oyo bapesa yo. O yamba oyo yeso zo pesa yo. Alobi nzambe. Soko kofungola ba limite nanga. Problème nanga ayeba ki ndenge nini kaza limité. Parce que banda ko vivre ngo. Alobi na kokoza la boyete. Na sengi mwana nyoso nzambe. Viozo kende nango yango te. Oyo nzamba linga pona yeza yango te. Na minito nazo senga yo fungwama. My God, est-ce qui me rababosha. Nalobi limite à gauche, limite à droite, limite aux aliboso. Mirwana ekweya. Domaine nyos, lolenge nyos. Oyo ba limita fina yo. Ezala na kobota, ezala na kobala, ezala na kosimba mbongo, ezala na musala, ezala na kokende liboso. Moto a limita yo akweya. Akweya. Ande koso yo kanga bietre. Na lingondi mananga akweya. Nalobi akweya. Akokisu kodondwa te. Ngai nzamba yebisinga na loba na yo. Eza moma po na yo ozwa honneur. Eza moma na yo ozwa honneur. Eza moma na yo ozwa lokumu. Tango ozokende eza tango. Kombo ya pase bongwani. Kombo ya pasi échanger. Kombo oyo nazaka considéré batu musu bazo pambwama échanger. Sikwe ekomi ngai na sali mengape na le. Mwae batu balia suna simananga ezate. Ngai moko nkolo likambu ngai moko na kopambwama. Nalobi elongi na yo échanger. Voili bacha yo elongwa po oye bakolia na mutoki na yo. Nalobi tika mutoki na yo efuta yo. Na place ya kolela lela. E ala libala na yo epambola yo. E zala teke kaka yo oluka mobali alia. Mobali pe aluka po yo olia. Nde konanga sanke oyeba. Peut-être za lien ya famille. Basala yo mobali na place ya kosala yo mwasi. Alors yo koloza mobali na famille. Moi mobali akende koluka mbongo pona yo ezate. Nyonso kotikala yo fo sala kango mais ya koko sala eloko te.
yango na lobi lelo non Seigneur nzambe yo lobi désir nyonso ya mwasi et ko dépendre na mobali na ye alors nzambe na ngina so esego pa mobali na nga lelo na so déclarer na so esengo na koko buka kolela te fo na buka esengo po yo sanzambo lobaka pe o sanzambo kokisaka nanyango so yelanga malheur nanyango alinginga na sepela te nanyango bayoka na kina nani esika nini basalaka réunion po bakende kopesanga kombo ya kolela na laki yo okotikala kolela sute na vie soko so ndimanga na mosala nzambe betela ye maboko my God esekele rababosha shanda daskama Jesus ndeko toso pousse na poto atterrir alléluia Jabet a se décidé a eu décision alobi na ke par nzambe eloko sepeli sanga aluka papa kulutute aluka nganga te aluka prêtre te aluka ni basala nzambe atali na motema na ye alobi j'ai la foi c'est Dieu là c'est mon Dieu aussi soki na bengi ye akoyoka nga ake atie mabolongo na se alobi na nzambe fungola mindelo na nga fungola nga nga Alfonsina tangama nga ipena yebana na kata batu esiko zali ozo fungwama soko zo ndimango tenga na ndimeli yo kebisiko zali ozo fungwama singo ekangaka yo ezo katana soki na famille na bino bandakaka ke mutu akozala na mbongo azate nga na lobi yo kozala mutu aliboso be mbongo kosimba mobali moko nano asimba ngo te soko zo ndimanga loba amen yo ndeko zola na na tele ndima amen be komela nga na kombo na Yesu eza likambo ya kombo eza ndeko kokoma na science wana balobi na yo za dragon so mona dragon na musala ondengo za wana yo za mukomboso okeko lukakisa mukomboso yo so mona mukomboso na biro mais bisiko zali repentoi mukomboso batikala kopesa jamais poste na biro soka mokobi okima ozoka musala te parce que ne komika tsakisa mukomboso alors lelo c'est la repentance na kisa mukomboso moto nyonso oyo azokanga yo alingi yo kende liboso te na lobi yete mutu aza na volonté kaka nde na ote ya yo nzamba tikelanga bafungola alobi nanga oyo kofungola na mabele na likolo efungwami alors nga na minute oyo nafungoli nazozela yo koma ministre nazozela yo koma député nazozela yo koma PDG alors tellement yo za mwana nzambe nga na yebi ke soko kei evra nzambe kosalama munene evra nzambe kokende liboso alors lokola nga na déclarer mutu okanga te fungola zate kaka fungola batikela nde biso na bie salamela ona kombo na Yesu ndeko tango zola na kangama ya miso fungola na bina bana bafungwami na bina 3 moko zwazemi okobenga nga okoyebisanga etokokumisa nzambe nga na yo ke nzambe ya lola atelemi asali alors na tango to bandiko kena kobondela obandiko yebisa nzambe Seigneur merci parce que eloko liyaka finanga ezali racine ya mape ya kombo me na yebaka yango te na sengi yo okumisama na tomboli yo na kombo na Yesu toke na kobondela dans le nom puissant de Jésus nzambe na lobi na yo merci na yebaka te ke racine ya kombo nanga yango ekanganga ipona sala malamu te ngai na sepela na kombo nanga nzoka nde kombo nanga ekangaka bomoi nanga na ye kosenga yo lelo limbisa ngai lokola na comprendre yango e nazo ndimake ekotika kanga dans le nom puissant de Jésus na bike ko salamaka bongo na kombo na Yesu yami bale ozonge pansa loba na nzambe bisika nyonso bakanga bandelo nanga na nzela ya kombo na nzela ya maloba wana eza annulé au nom de Jésus ndeko zola nanga na télé soko bondeli confirmé na kobipengai alors banda kobondela dans le nom puissant de Jésus nzambe na bondeli yo nazala ki limité esika nyonso limitation esimba ka vinanga ekanga ka bomoi nanga na biyo limitation ozana nguya te lelo ozo liberenga na kumbo na Yesu ngai na kozalaka jamais limité mais ngai na kofungwama ngai na kopambwama dans le nom puissant de Jésus oh bladas kama Jesus hallelujah my God esekemera babusha mabina suka nzambe ayoki Jabet pe nzambe afungolie
siko yo bandolo bana nzambe merci pour fungolinga pe mutako kanganga ko sala lisusu te wana to bondeli biso nyonso merci nzambe pona fungwami parce que mutako kanganga ko sala lisusu te na tomboli kombo na yo na netoli bonzambe na yo parce que yo fungolinga mutako tikala ko kanganga azali lisusu te okokangama lisusu te nalobi fungwama nalobi tambola nalobi kende liboso nalobi bala nalobi bolamu nzambe ezala bolamu na yo olongwa na via masumu bo oyamba lipamboli na bilipamboli ebala na kana via masumu te soko longwe na via masumu okoyamba lipamboli tika lipamboli enoka likolo na olokola mbula tika rosé likolo ekita likolo ya bomo ina yo na binzamba élargir yo kombo na yo etambola na RDC oleka na gauche yo oleka na droite yo okende liboso yo moto akotika la kokanga yo akotika la kozala lisusu te parce que nzambe afungoli yo. Oh merci Saint-Esprit. Ata famille na bino bobala kate na lobi fungola ane se fungoli o ba fungoli na se e fungwami na likolo moto akanga mabala aya kotuna Yesu mais ayeba ke kaka na ane oyo nzamba kosala sini ndeko soko ndimi yango komenanga ndeko kobosa na te kotinda na mpesa na yo po ete toyeba lolenge nini akotinda bemission oyo epana ba oyo mosusu bazokoka kozwa yango te e nayebi ke nzambe aza nzambe ya lola ezalaki bongo mwasi ya bomwana ya mobali ya bomwana Jean-Pierre Matuzola nzambe nanga apambola bino bye